Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bote nabino bande ko balandi bi pay bin sobozuli bakuya kolanda bansango na lokota lingala na nzela kin la event tombeli bino boye imalamu bansango na mukuse yangoyo Belgique ezali ko pesa maboko na premier ministre Judith Suminwa na ba defi ezali liboso na ye ndakisa ya bozongi ya kimya na Ekolo Congo démocratique pe bobate la mi ya intégrité ya mabele ya mboka Adja Labib ministre belge misala libanda nde atalisi yango na uyamba minaye na premier ministre ya mboka Congo démocratique. Insécurité na ville ya Goma police ebi na kocha maboko na ba criminel kasi na bango mapinga misatu pe ba wazalendo mibale bafundami ya komatisa insécurité na ville ba auteur ya braquage ya mercredi o memaki na liwa bilenge misatu na majengo ba siliko za la présenté jeudi 11 avril na maire de la ville colonel Faustin Kapende. Grève na office de route basali batomboki pe basengi kolongwa na lombango ya directeur général bazali kofunda professeur Jano Kikangala Ngoi pour la mauvaise gestion pe lifuti to salaire ya mabe. Jeudi oyo basali sitin liboso ya direction générale ya office de route na commune ya Gombe simako contrôle ville ya Kinshasa école de Safrika pe mokili toya kaliboso na bino pona otali sa manso tokuta na kilango inerance à la tête moko na moko ayeba bokwebema solo ndete lobi Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Telisu subande ko balandi pe matondo na fidélité bozali ko koba kotalisa na magazine proche de Kinoa Kin Live édition lelo eko fungwa ma na bansango uyu Belgique ezali ko pesa maboko na premier ministre Judith Suminwa na ba défi o ezali liboso na ye ndakisa ya bozongi ya kimya na est pe bobatelami ya intégrité ya mabele Ekolo Congo démocratique ministre belge ya misala libanda Adja Labib nde atalisi yango na boyamba na ye na premier ministre Judith Suminwa ya Ekolo Congo démocratique na mukolo na ye ya mibale na Kinshasa. Ministre belge misala libanda ayambamaki na mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka. Ministre mokonzi ya mbula matadi ya mwasi ya Monekolo Congo démocratique na Adja Labib balobelaki na bokutani oyo ba reforme to mbongo na esengeli kokotisa pona kotombola demokrasi na mboka na libaku oyo. Ministre belge misala libanda atalisi soutien ya mboka na ye na premier ministre Judith Suminwa. La félicité de rentrer dans l'histoire du Congo en étant la première femme première ministre et lui souhaiter bonne chance. C'est énorme, j'étais là essentiellement pour la soutenir et lui témoigner la solidarité de la Belgique. Ils sont énormes, tout d'abord la diversification de l'économie, la réforme, les nombreuses réformes qu'il faut mener pour rendre un Congo encore plus démocratique et aussi diversifier les ressources économiques et les partenariats avec le Congo, rétablir la paix à l'est de la République démocratique du Congo aussi, donc les défis sont énormes. Et nous l'accompagnons aussi dans nos positions que nous prenons publiquement et qui demandent que l'intégrité territoriale du Congo soit respectée. Utabu ponaminaye na mokonzi ya mboka, Judith Suminwa Tuluka, azali kokoba kozwa soutien ya bakonzi, ezala na kati ya mboka, pe ya libanda. Tolobi, tibokoyoka. Mokolo moko ya mbori ya boyamba minaye na premier ministre, ministre belge ya misala libanda, ayebaki kotalisa ba inquiétude ya Belgique, kolandisama na kolongwa ya moratoire ya peine de mort atalisaki yango. Na mokonzi Assemblée nationale Christophe Mbosonko de Poanga oyo pe azangaki te kopesa ba réseau etindi pour la matadi ya kolongola moratoire na peine de mort. Na mobembo na Kinshasa, ministre belge Affaires étrangères, commerce extérieur et industrie culturelle fédérale asili koyambama na mokonzi Assemblée nationale Christophe Mbosonko de Poanga na ndako na ye mosala mercredi 10 avril 2024. Ba konzinyo somi balé, ba lobeli ba réforme oye bongi ko sala pour la kubongisa processus ya démocratie n'Ekolo Congo démocratique. Na bokutani oyo, Ladia Labib atalisi ba inquiétude na ye na Christophe Mboso
kolandisama na leveto kolongola moratoire na etumbu ya liwa. Ponaye, Belgique ebundelaka kolongwa ya etumbu ya liwa pe ekokoba kubundela yango bipai binso. Nous nous sommes entretenus pour envisager les réformes à mener pour améliorer encore le processus démocratique en République démocratique du Congo. Et j'ai aussi exprimé mes inquiétudes quant à la levée du moratoire sur la peine de mort. Vous savez que la Belgique est inquiète et défend l'abrogation universelle de la peine de mort, ce que nous continuons évidemment à défendre partout. Koyanolaka na ba inquiétude to koyimayima ya Belgique, Christophe Mbosonko de Poanga atalisi na mobianga minaye ete bozongi na misala ya etumbu ya liwa ezali kolandisama situation sécuritaire na est. On a suspendu la peine de mort, mais nous y sommes revenus compte tenu de la situation extrêmement grave qui se passe à l'est du pays. C'est la seule raison qui nous a conduit à ça. Nous connaissons beaucoup de traîtres. Et je crois que nous étions obligés, devant les circonstances de la gravité de la situation, de revenir, en tout cas, sur la peine de mort. Tous les pays du monde ont passé par là. Pour la Christophe Mbosonkodia, na eleko ya guerre mondiale il y a 100 ans en France, bikolo nyonso ezongela ki peine de mort. Ezala na première, pe deuxième guerre mondiale, pe balongola ki yango na sima. Tolobi, tibokoyoka. Insécurité na ville ya Goma, police ebi na kotia maboko na ba criminels kati na bango ba soldats misatu pe ba wazalendo mibale ba fundami ya kongalisa insécurité na ville ba auteur ya braquage ya mercredi oyo ememaki na liwa bilenge misatu na majengo basili kozala présenté jeudi 11 avril 2023 na maire de la ville colonel Faustin Capel. Oh baza na maboko na biso baza déjà misatu. Balongola qui veut bateni, na lopango ya moto X ingani, na ba arme, na ba effet militaire et tikala ki wana, et nous avons tout récupéré et to tiaki maboko na ba bomi wana, bazana maboko ya justice pour enquête approfondie et justice na biso, et pour ça là, selon notre souhait, audience publique. Pour que nous tenions à l'angle de la dossier et de l'évolution de la dossier. Mais Nicolas, nous avons un phénomène de Wakamé. Nous avons un déserteur. Nous avons un gang. Parce qu'il faut contrôler les munitions à Zanango. Mondo qui est à Zanango, la mission est Nîmes. Nous sommes dans le conseil provincial de sécurité et conseil. Désengorgement, il y a Babolo Koneko, le Congo démocratique, les députés nationaux, il y a Nord Kivu, la ministre de la Justice, Rose Mutombo Kiese, et Eteni Yami Balé, il y a l'opération Bopesi Bonsomi na Bakangami. Et ça, les na etuka na bango pambate nord ki vwezeli na bitumba ba boloko etondi makasi. Nanda kuya musala ya ministre ya justice ba député nationaux ya nord Kivu ba yaki koyeba na mozindo likambo ya désengorgement ya ba boloko pe bokambami ya justice na etuka na bango na Rose Mutombo balobeli pe likambo ya bokangami ya batu o batindaka na boloko ya Kinshasa pe ya angenga na Équateur na koyoka député Jacques Safari Mokonzi ya mboka magistrat suprême apesaki mitindo na ministre ya justice mpona kodésengorger ba boloko. Misala oyo ebandaki na Kinshasa na boloko ya makala pe balingi ete eteni ya mibale ezala na Nord Kivu. Pamba te, ezali etuka oyo ezali na bitumba ba boloko etondi makasi. Nous en tant que député de Nord Kivu, nous sommes venus voir la ministre d'État pour la prochaine activité se passe dans la province du Nord Kivu. Comme vous le savez, la province du Nord Kivu est une province opérationnelle. Depuis les 2 ans, nous sommes en guerre. Et il va de soi que la plupart des prisons du Nord Kivu sont au-delà de leur capacité. Mais aussi, nous avons échangé avec la ministre sur la bonne administration de la justice en province du Nord Kivu.
parce que nous avons constaté que certains prisonniers sont transférés des Romains de Kinshasa. Et nous, en tant que députés nationaux, nous avons toujours des plaintes des familles de ces prisonniers qui ne savent pas là où se trouveraient leurs proches qui sont détenus à Kinshasa. Beaucoup Tani, il y a des députés nationaux, il y a Nord Kivu, le ministre de la Justice, Rose Mutombo, et il y a un cadre, il y a Etinda Nabango, il y a un peuple. Tolobi, Tibokoyoka. Grève na office de route basali batomboki pe bazali ko senga kolongwa na lombango ya directeur général na bango bazali ko funda professeur Jano ki kangala ngoy ya gestion pe lifuti ya misoloto salaire ya mabe balengela ki sitine liboso ya direction générale ya office de route na commune ya Gombe jeudi oyo Bapne kotumba banzela ko kanga na lolenge oyo nde basali ya office de route Basili kotali sakanda na bango kolandisama na etambo limabe ya makambo na société oya l'état jeudi 11 avril 2024 na direction générale ya office des routes ezomi na commune ya Gombe ezalaki somo po basali batomboka ki makasi na koyoka bango bazali victime ya bokambi mabe ya directeur général ya office des routes professeur Jano Kikangala Ngoy oyo pe bazali kofunda ya kopesa bango lifuti to salaire ya mabe talentina basali ya office des routes babandi mouvement ya grève kosengaka kozanga kozela kolongwa ya directeur général toye kotomboka opona nini mibali na biso bazana salaire ya malonga te 350 300,000 congolais ndwe oyo tozo lobela wana salaire ya travailleur ya office o vede azozo mbongo kombye deje oyo banome ao Moi, si je suis un salaire, combien? Je suis un combien? Je suis un chef à Yao. Un chef à Yaki pour la Mouibi, pour la contrôle, il y a droit à la Moutou. Félix Ayoka, allons voir le biso DG Oyo. Achel biso à Zaya Mouibi. Aza Moutou Malamouté. Biso Toza, Bajan est office de route. Nana Sali, 14 ans office de route, dans la gradité. Alors, tu revendiquer droit à Nabiso. Bouiba et le mouvement de grève Oyo et Salami na mabele le Congo démocratique Mobimba. Le Kola na Kinshasa, la manifestation ya Kanda et Salami pe na Boma, na Bandundu, pe Bipay na Bipay. Tolobi, Tibokoyoka. Na libaku ya clôture ya sanza ya Ramadan ba musulman ba sengi mawana nzambe likolo ya ba kwaya musulman ya esekolo Congo démocratique victime ya bitumba pe na mbula matadi ya kosala nyonso pona bozongi ya kimya na eteni wana ya ekolo Congo démocratique ba musulman mokili mobimba ba suki siko kila to sanza ya Ramadan mercredi 10 avril 2024 na Kinshasa Likita monene lenge la mite bomo meseno na stade des martyrs kasi ba musulman basangani na ba différents mosquées ya ba district nyonso minei Changu Mwamba Funa apelukunga Ramadan ya mubu oyo ebandaki na sanza ya mars et suki na avril 2024 engebene calendrier linéaire mokolo monene pe ya isengo pona ba musulman elobi imam Kasimu Kashimba Les lois sont mon colabisso et c'est mon colafete. Parce que dans l'islam, on a 5 piliers. Oyo nzambe azali ko obligé biso. Liboso unicité ya nzambe ko ba nzambe ye moko, ya mi ko sanctionner lo ko mosusute pe ko ba ke mama da zali motinda bila. Ya mi balé ko sambela ye 5 fois par jour, ya mi satu ko pesa zakat bien au monde, ya mi ne inde zali ka carême, ko kanga carême ya Ramadan 30 jours. Ramadan ezali 9e jour na calendrier lunaire. Tokangaki yango ebandaki pona année ya 2024 ebandaki na mars et suki na avril donc ne moni le loto silisi tozali ne sengo tozali ko partager ya kolia na komela na bawo bazangi pe na bawo bazana yango ezali esengo ya biso mokote kasi ezali esengo ba musulman ya mokili mobimba clôture ya sanza ya Ramadan et selemi na eleko oyo bitumba ba M23 engali makasi na est ekolo Congo démocratique libaku pona imam ya mosquée ya direction nationale ya komiko Yako senga mawana nzambe likolo ya bakroya mizilma ya iteni wana peko benga bakonzi ya mbula matadi ya komi pesa na tina yako suki sabitumba wana kimya ezonga. Na République démocratique du Congo, parti est ya mboka na biso zali vraiment majoritairement habité par le musulman. Kasi nga nangonga nyo su zali koyoka
bazali ko boma bazali ko violer bazali ko panza donc tozali surtout biso ba musulmans tozali na passi makasi tozali ko compatir ko compatir na bande ko na biso bazali na est pe tozali ko senga na nzambe a assister bango pe to sengi na gouvernement congolais azwa ba disposition na ye ya malamu oye ko sala ke na mo nzambe guerre wana est ezala lisu sute buiba ete na nord kivu ba musulmans ba sangani te na stade de l'unité ndenge bungisa maki pour na ba raison sécuritaire ba clôturer sans ya ramadan na ba mosquée na bango tolobi tibokoyoka wewa azu visa pe a voyager na Canada na bokasi ya agence de voyage tour du monde service remise ya visa pe voyage esalemaki mercredi 10 avril 2023 na aéroport international ya Njili magazine King Live témoin Potulu mataki pe makala makitaki po ezalaki sombele suka bisanga mercredi oyo na bureau ya tour du monde service na commune ya Kalamu ndeko mobali bozali komona Daniel Mange Kombe azali mokumbi wewa o asili kozwa visa ya Canada na bokasi ya assistance ya tour du monde service kolongwa Kasai ndeko mobali ya komi canadien bondi melanga isima yangonga moke po asalaki confiance na mokonzi ya masolo ya visa na Kinshasa TMS ezali mokonzi ya ONG oyo Jean-Pierre Basanga nde asili kopesa ye en main propre visa pe na emotion ndeko mobali asali témoignage elongi nanga yango oyo peut-être 600% ya bawewa ebele o bayebinga na limité bayebinga bien pe nazawewa naza mutu ya moto pe na bando mona liboso keno peut-être bato ba voyage akawana basimba bakisi soit bagana ba famille moko boyi menga na na famille moko oyo eza na tozali na mwa makoki te mekaka na moto na banda kosala nzamba asungaki abande kopesa mbongo ndambu ndambu ti mbongo wana esili visa pe ebimi yango oyo nakomokende Canada mokonzi ya TMS afixe bayimboka na mosala onje na ye esalaka pamba te awa bokeseni ezali Nous sommes clairs. Moto apesa ka bato visa za ambassade. Biso to yebi nde kosala musala. Yango nde boyaka epana biso parce que boyebi kosala te. Mais les preuves sont là. Bozo mona combien de fois les gens voyagent par notre canal. Minzisi moko lo ba quand on connaît et quand on ne connaît pas on apprend. Boulonde boulo. Kolongwa bureau ya tour du monde service direction aéroport international ya Njili wapi Daniel Emange Azui avion pour la coquine de Canada. Merci vraiment à l'agence, la PMS, na au basali pour Nagai, ma compagnie Ngati na Yoko, Rayo na zone Yoko Awa, na zone Kende déjà na zone voyager. TMS et ceux qui saka assistance na yenze la terre, kasi akenda kakino na destination ya molongi visa to Loria, kola la tendeko, au moni wa wamati avion tour oyo ezali ya yo, bureau ya tour du monde service. Ezoami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1, na commune ya Kalamu. Ongai na yoka kite, tolobi, tiboko yoka. Gouverneur ya ville Gentili Ngobila, sala ki ronde pona kolandela bo kobi ya misala ya botongami ya bitelo pe ba l'hôpital na Ngumba. Mokonzi Kinshasa azalaki na commune ya Ngalima, commune ya Bandalungwa, ya Lingwala pe asukisaki na Nsele. Wapi esika atelemisaki misala ya construction anarchique. Moyangele Ngumba mokonzi Kinshasa Gentili Ngobila mbaka atambolaki mercredi kotala bokobi ya misala ya botongi ya balopital ope bitelo. Abandaki yambo na hôpital de la Rive na commune ya Ngalima wapi asololaki na munganga mokonzi Gedeon Ndusi na oitali projet ya botongi morgue na hôpital oyo. Sima Gentili Ngobila azwaki nzela ya commune ya Bandalungwa pona kolandela bokobi ya misala ya botongi pe bobongisi école primaire Makelele pe botongami ya ba bureau ya ministère ya affaires foncières na quartier Makelele pe ya police ba bâtiment mibale ya deux étages etongami na misolo ya Ngumba mokonzi Kinshasa awa misala ezali kotambola malamu likambo sepelisi mokonzi Ngumba mokonzi Kinshasa Gentili Ngobila mbaka bâtiment oyo misala ekomi na suka Ezali ya 36 salles de classe pe ekozala na makoki ya koyamba 800 élèves. Gouverneur ya Kinshasa akobaki na hôpital Vijana na commune ya Lingwala. Awa asalaki visite na chantier ya morgue oyo ekozala na 50 tiroirs pe misala na yango ekomi na suka. Gentili Ngobila a visitaki pe ba funerarium mibale, clinique
na ba chambre ya ba malade. Ke ville oyo tolingi yango ezala dynamique, ezala attractive. Tout ça imsala ndenge na ndenge. Banzela, bazandu, ba minda totie, ba embellissement ba espace, mais c'est le peto kanisaka. Bato ya maladie, biskani ni ba soigné bango. Tukanisa pe ba wei, eskani ba kotia bango so ba kufi. Tukanisa bana kelasi pe, eskani ba kotanga, ya mwala totongi, institut makelele ya sika. Mokonzi Ngumba, Mokonzi Kinshasa, asuki saki tourne na ye na quartier Fobank na commune Yansele, wapi akindaki kotala misala ya botongi, oezali kosala mana balabala, bo zangi boto si ya mibeko. Sur place, Jantiningo bila pesa ki mitindo, pona kozongi sa chantier sima ya 5 mètres na tina koti ka balabala polele. Ba tongi na balabala, ba dui 5 mètres lanzela. Alors na tozana ministre na biso ya urbanisme et affaires foncières, ye azwi ndiki sabongo, ya boyi sabango, ba zonga sima de 5 mètres pona ko dégager en prise ya l'état ko dégager balabala. Ata kwa kumi na suka ya manda, gouverneur Ngobila azali kokoba na mosala na ye na mutu Ngumba Mokonzi Kinshasa pona intérêt ya ba kinois. Tolobi, Tibokoyoka. Pendant qu'on a code de déverrouillage, na mambi matali ba blocage à voyage, onje asbel se s'offre. Et zali ko pesa ba visa na ngonga moke, pe na talo moke, na oyo nyoso alingi kobembuka. Kozwa visa na Kinshasa pendant qu'on voyage na bamboka pe mikili misusu ya mindele, et zali susu likambo ya mutu pasite. Po se s'offre onje asbel, et me meni biso expertise to boye binaye. Natina ete ba blocage oye kange la kabiso nzela ya poto ekweya. Na ba service ya qualité lokola assistance visa, assistance pon obtention ya passeport biométrique, assurance médicale, réservation ya billet d'avion pe prise en charge, c'est sauf ONG Asbel, ezali kope sa ba visa ndakisa visa d'études, visa tourisme, visa conférence, pe visa soins médicaux na talo moke, pon amonton nyoso o aningi ko voyager na États-Unis, Canada, ba pays à Schengen, Chypre, Biélorussie, Afrique du Sud, Maroc, Turquie, Tunisie, Japon, Dubaï pe misusu. Na 1100 dollars ya pamba, ozui visa pe basungiyo kino okomata na mpepo pe okoma na destination, ndenge bozali komona bandeko basalaki confiance na ce soft ONG Asbel tala bango wana na mboka mindele bazali ko sepela. Basusu na Canada, basusu na États-Unis, basusu na Paris na France pe bongo na bongo. Olingi o bénéficier na ba service professionnel ya ce soft ONG Asbel, tozali na numéro 112 ya Avenue Ngungu, quartier Diallo, commune ya Kinshasa, référence à station Kabinda à Kinshasa. Voyager a trouvé son adresse. C'est sauf Tolobi Tibokoyoka. Bokonami tsunami le komiko zolobiko na bokasi ya fondation Oila nazela ya clinique ophtalmologique super optique ezomi na rompoint kin mazier na commune ya Gombe pe na rompoint ngaba eloko ne loko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolobiko na bokonami no pe ya misu ekoki po fondation Oila ememeni bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango nanzela ya clinique ophtalmologique super optique o izel na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa maloko la kaka na mikili ya poto bongo ba lunettes tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gray anti-reflet photo max pona ba kumi mituka ba kumi wewa ezala ba ebasale la kaba smartphone pe ba ordinateur ezo salama na super optique et siliwana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali malade ya minu et sili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo o vandi net omati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali ko salama soki minu ekoma salite super optique ezali ko sukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali super optique ezali pe na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko salama nyonso na prix ya bana mboka adresse
tozali na deuxième niveau ya méga galerie et zoami na numéro 31 ya balabala Luambo Makiadi na commune ya Gombe. Référence alimentation Jojo Mart rond-point Kinmazière. Tozali pe na rond-point Gaba en face ya station Kobile et sika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo ezui lobiko tolobi tibokoyoka. Kobembuka na mikili ya États-Unis, Canada, Europe, pe bipai na bipai est comme facile. Nazela ya agence de voyage Tour du Monde Service ko ezali ko pesa visa na moto nyonso alingi ko voyager. Ndenge Noé abelelaki tango azalaki ko tonga masua, ndenge pe agence de voyage Tour du Monde Service ebeleli po moto mokote aloba ete azalaki informé te. Pona TMS, visa ezali ko pesa ma tongo midi pokwa, pamba te banganga mayele o baebi sekele ya assistance visa balalaka na TMS. Olingi kozwa visa ya kokende États-Unis d'Amérique, Canada, Europe na ba état Schengen, tope bamboka mususu, agence de voyage Tour du Monde Service ezali disposé pona kotia expertise to boyebi na ye, natina ete ndoto na yo akokende mikili ya poto elata nzoto na ngonga moke. Ozala na Kinshasa, na Lubumbashi, Goma tope bipai mususu na RDC, adresse ya kozwa visa na pete ezali se moko, agence de voyage Tour du Monde Service moto akosa bino tendeko. Ndeko mwasi bozali komona elongo na mwana na ye babikaka na ville ya Matadi na etuka ya Congo Central. Sima ya kobebisa ngonga pe mbongo na bato ya lokuta, bazwaki decision ya koya na TMS pe na ngonga moke bazwaki deliverance. Tala sourire na monoko tango bayaki ko retire visa zati na kokende Canada. Ngulu ya kapela Elia Makibo mo meseno pona kopesa Kinshasa au revoir. Loko la TMS akendaka na prise en charge na ye kino na suka, aibaki na ko accompagner ba lauréat na aéroport Langili wapi bazwaki avion ya kokende Canada. Na bokomi na bango pe prise en charge assurée, tala bango wana na mboka malili selfie et ke zongi. Mokonzi ya visa na Kinshasa, agence de voyage Tour du Monde Service ezali pe kosa la promotion pona ba ibalingi visa d'études ya Canada, États-Unis d'Amérique pe na ba pays ya Schengen na Europe ezali ko pesa ma na $1,200 ya pamba, visa touristique na $1,100. Bureau ya TMS ezali na numéro 5151 ya Veni Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Référence Carrefour de Gênes. Tolobi Tibokoyoka. Tout puissant Mazembe elongaki na score lourd ya 3-0 mercredi na stade des Martyrs. Liboso ya les Aigles du Congo na cadre ya playoff elonga oyo ezali ya mitano pe bakorbo baebi na kozwa yango. Sima ya kolonga qualification na demi-finale liboso ya Petro Atletico ya Angola. Na lolenge ya malamu penza Mazembe ebi na kobeta match na ye ya yambu na ngumba mokonzi Kinshasa na kolonga ka ba Aigle di Congo na 3-0 mercredi 10 avril 2024 na stade des Martyrs. Bakorbo ya Lubumbashi baebi na ko maîtriser équipe ya président Vidje Chimanga na bokasi nyonso. Kaka na ibandeli ya match, babeti ndembo ya Lamine Ndiaye baebaki na kotia mungete ya bofungoli score na 8e minute. Pe ba Samurai baebaki na komatisa pression kasi liboso ya TP Mazembe oyo epesaki bango nzela ya kozongisa mungete te kino suka ya première mi-temps. Na bozongi na vestiaire, pressing ya ba Samurai ezalaki kaka makasi oyo echaki badiangwenda na kaka. Likambo etindaki Lamine Ndiaye ya kosala ba changement. Patient Mwamba, Rabi Mayombo, Pengimbi Oba Kotaki, Bamatisaki Makasi na tout puissant Mazembe. Na 70e minute ya jeu, Buyami Bale ebaki na Kokota, Nanzela ya Fili Traoré. Pe Bakorbo ya Lubumbashi, baibaki na kozonge la confiance, Patient Mwamba ebaki kotia mungete ya Misatu na 89e minute. Bio esukisaki match, pamba te atako nyonso ba Samurai basalaki, ezalaki pamba. 3-0, nde score ya Suka. Boye ba ete, Mazemba komi premier na 15 points. Kasi ba Aigle di Congo, o ba kwa ipo na mbalami bale ya kolandana, bazali na 5e position na 9 points. Pe ba sukisi, fazale ya playoff malamu te. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine no proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Toko bakolanda magazine Kin Live na communiqué nécrologique oyo. Communiqué nécrologique. Famille Balabala, PDG Kinoa ni Balabala, bazali na mawa ya koyebisa na ba membre ya libota, baninga pe bayebani,
naba ressortissant ya banga banga pe idiofa na ituka ya Kwilu, naba mbunda nyoso liwa ya mama na bango, tata mwasi, pe koko Charlotte Katanga Otoa, wazungi seki molimo le 5 avril 2024, na hôpital d'état ya Bandal Kimbondo, sima ya crise. Programme ya matanga ipe sami boye. Dimanche 14 avril 2024, veillée mortuaire na espace Bandal, ezomi en face ya maison communale ya Bandalungwa. Lundi 15 avril 2024, na ngonga ya 8h30, bobimianzo tamouwe na mort ya hôpital ya cinquantenaire, pe ekolandi sama na exposition na paroisse Charles Luanga ya Bandal, wapi akozwa ba hommage ya Suka. Pe na 11h30, nzo tamouwe ekokumba ma na malita ya nécropole Sele Bambou, pona bokundami. Kozelaka bobimianzo tamouwe inanda kwa malili, matang ezali kosalama na numéro 129 ya Avenue Tungulu, quartier Lingwala, na commune ya Bandalungwa. Référence, école Joël Lutin, terrain 5 à Sien. Na bozongi ya cimetière, bain de consolation et kopé sa makaka na espace Bandal. Liye bisi liye, epe sami na moto nyoso. Tika ete molimo na ye epe manakimia. Kin Live, magazine no proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Awande Kin Live yalelo esuki tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique père rédactionnelle totonji bino botondi sima caméra ezalaki Fabrice Bengo botika la malamu na mabota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine no proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.